Nono aza actrice ya groupe Lis Boy Fondation. Oui. Nandimi yango mais azalaki su na biso te tokende ba 7 ans 8 ans déjà akende akomaki mingi na banzonzing mais c'est notre sœur ouais. Et puis nous serons obligés ya kozala wana korendre badeni hommage na ye mhm. ah, na sens ko bateke tobeta yango kaka na toza na mpasi non eza kaka elobeli mpo bango nyonso tu baza bana ya Lisboy Fondation ya bongo nde tozolobela yango nga mpe azo faire voir yo ke mhm. aza actrice na biso mais aza mwa différente na piko ke abomaki soki museleke ete après 3 jours ya papa na ye ndenge akufi, c'est vrai? Ah, bon, en tout cas nayebi te, nalingaka koloba likambo oyo naza bapreuve na yango. Yo moto oza koyebisanga. En tout cas naye kaka surpris, bayebisi nga kaka ke akufi. Donc euh, oyo nga nayebi kana jusque là nazoyeba te abeli to nini. En tout cas naza na info, yo moto oza koyebisanga. En tout cas naye kaka surpris, bayebisi nga kaka ke akufi. Donc euh, oyo nga nayebi kana jusque là nazoyeba te abeli to nini. En tout cas naza na info te. Mais ata kokende na famille, bozokende? Nanu toke te, tosorganizela baninga déjà vendredi oyo tozala na ndenge ya famille, mpo babi matanga ekozala na Ngiringiri, kote ya Khartoum, soki Khartoum. Na Khartoum, salle moko ezalaka. Voilà, tozala wana. Mais tant tozwi nouvelle wana, alors tosorganize mpe baninga. En tout cas tokozala wana. Dernièrement kutu Ange Maisha to abengai nga, ayebisi nga, azopesa nga programme mpona bajour. Il paraîtrait que avant akufa déjà, papa na ye moto akufaki nde. Après enterrement ye, eloko ebomi ye ndenge toyokeli ah. ke abomaki soki museleke ete après 3 jours ya papa na ye ndenge akufi, c'est vrai? Ah, bon, en tout cas nayebi te, nalingaka koloba likambo oyo naza bapreuve na yango. Non, ne faisait pas partie susu na membre effectif, akendaki déjà, azosala. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya Vision Plus Télévision oyo ekomesana kosepelisa bino mpe toyambelaka bino toujours bainvité selon bademande na bino, toyambelaka bino mpe selon baactualité, toyaka kopanza sango na biso comme il faut. Baremarque, basuggestion mpe bacommentaire na bino esalaka biso bien. Premièrement, je dis un grand merci à toi, Bella Dinanga la patrona, merci beaucoup pour la confiance. Un grand merci à mes pères spirituels, Dadi Bénédicte Lemazola, prophète Christian Lema, Cohen Saint-Père. Un grand merci aussi à toi, pasteur Timothée Kassonga, maman Henriette Mayumba, maman Henriette Mayuma, maman Irène Lema Madia. Un grand merci aussi à toi, tantine Grâce, tantine Z Lema. Heureux anniversaire à toi, ma fille chérie, hein, ma fille que j'aime beaucoup. Préfile Lema, préfile Lema, que du bonheur à toi, ma fille. Un grand merci à toi, maître Serge Loukemba, Blaise Malanda Chauveuse, Pichu Kanga depuis France, Nana Lukoj Moulouba, Delix Copine Yap, Claudine Bolenge. Merci na bino nyonso bolandaka. Merci. Derrière la caméra toza na Lèvre Kigoma oyo amesana kosepelisa bino na nzela ya bilili. Très cher internaute, lelo naza na invité na nga moko ya baartiste comédien oyo tomeka mpe kosolola par rapport ya baactualité mpe akolobela biso mpona groupe Lisboy e akolobela biso mpona carrière na ye mpe baavantage na badésavantage ya mosala oyo akutana nango. Ekozala bien, cameraman na nga Lebrin Kigoma ofungolela nga plateau na nga, toyamba invité na biso ya mokolo ya lelo. Bonjour et meilleur vœu, Samba Manioko Frite. Bonjour la grande dame de la presse Janina, nasepeli komona yo. Merci beaucoup, nasepeli mpe komona. Vraiment, en 2025, hein? Ah oui, eh, toumeli tomonana. Vraiment, vraiment. Merci beaucoup Samba ndenge orépondre na invitation na biso ya lelo. Tomeka mpe kosolola na Samba, todécouvrir Samba mpe carrière na ye. Avant no tobanda nyonso, bilan nono ya 2024 ezalaki nini, en bien ou en mal? Bon, premièrement, bilan na nga na 2024, on est des humains, hein? Nyonso ezalaka malamu te, ya mabe mpe ezali, mais mingi bolamu eleki. Et puis eloko nasepe na 2024, mpo Nzambe abateli biso, akoti biso nano na 2025. Donc C'est un grand plaisir pour moi. Mais nyonso ezali nango kaka bien. Merci beaucoup Samba Mukenge. Boni banda obanda carrière na yo, toyebi ke Samba obandi théâtre lelo te, banda obandi carrière na yo, avantage na désavantage nini okutani nango na monde ya ba, ya na monde artistique quoi? Avantage premièrement ezali Samba c'est un intello hein. Ok. Je suis gradué en communication. Mais ma natanga na ntiki na sala yango. Ndo omoni mbati oyo, omoni mwa monte oyo, mwa kobomba nzoto oyo, c'est grâce à théâtre. Donc pour vous dire que mosala nasalaka eza ya classe te, eza ya makila, eza mosala ya théâtre. Yango nazo vivre, nazo bokolo bana, nazo futa palais, santé na bango, ntiki na bango, makambo to eza koenglobe vie ya bana, ya famille. Nasala yango kaka mpona théâtre. Nakoyeba sikoyo avantage eza mpe wana. Désavantage ezali kozala artiste ezalaka mpe mwa mpasi, kozanga te. So otambola na nzela, prêtre de prêtre, prêtre de prêtre, mwa eloko soki opie, bravo, oleki bango. Mais jour eza kopia bango te, longba kuna kinga naleki yo, okozala mpo temi na arrêt, ozela mpe transport. Yango jo moto aye otili oyo na carte, oza kopopa désavantage. Okozala mpe na problème na famille, basengi no bacotisation, bana tu basengi bata su 100 $, su 50 $. Mais le fait akozala vedette mpo na bango, okoki mpe bango sante yo fo lekela. Vous comprenez un peu? Donc tovivaka mpe na mwa badifficulté wana. Ah bon, sikoyo théâtre, toyebi ke osali na combien d'années na? Ah, nga aza moto akala. Donc mbiaka kaka ndenge Mbiaka pena, donc ba combien d'années? Mbiaka. Bon, théâtre ya koleka la télévision, c'est depuis 1998. Ah bon? Abeta sikoyo 98, 2025, naza na ba une vingtaine, donc ba 23, 24, donc ba 24 ans de carrière, eza ebele hein? Eza ebele pena, donc blague blague te. Parcours na yo, à part Lis Boy, okota otravailla mpe na bagroupe mosusu? Oui, na travaille mingi hein? Na travaille na bavie mafua. Vie Mafua? Oui, vie mafua, minzoto wela wela omona. Na travaille na bango era toza na bana mike. Ta tobandi théâtre sika, bango basalaki groupe bavie théâtre mpe ya soname. Donc tobandaki kotravaille na bango. Kolongwa wana, naye okɔta groupe moko ya bana Njili, les Attaquants du Congo. Tobo travaille eza bagroupe ya balabala kaka. Ntango ekabwani, non pardon, miki mpe mikonte, ntango ekabwani, bamasa mosusu bake pa maître epai, misusu bake pa ngadiadia. Tolongwe kuna kuna na bamasa, tosanga lisusu, tozosala les Attaquants du Congo. Quand tosala les Attaquants du Congo, emarché te, tonowelela bapouvoir kaka nde ezalaka nde phénomène esobe na 2003 aye kosala groupe Lisboy Fondation. Mais avant naya pa phénomène esobe, naleka mpe mwa moke pa V Sans Souci, naumela te, asala 3 mois. Nalonga pa V Sans Souci, naye su mwa test epa vie Elombe, naumela mpe te. Nde wana apa wana nde naye suku epa phénomène esobe depuis 2003 jusqu'à nos jours. Ok, mais epa phénomène esobe ozalaki, mais ekoma na moment moko mpe okitaki, ocréaki groupe na yo mpe omemaki mwa quelques personnes ya groupe otravaille. Sikoyo eloko nini econvaincaki yo ozonga lisusu epa phénomène ladi esobe? Bon, ntango alongaki pa phénomène esobe, c'était en 2017. Towelela biso eloko te. Oyebi kaka biso baartiste so oleki awa, bon, eza nama envoûtement te. Omoni mama, toza bato, soki papa aboti bana, papa oza na esengo te, amoni mwana akomi na ba une cinquantaine d'année afandaka apana na ndako, ezala mpe bien te. Mwana mpe esengana à certain âge aza mpe pana, akomi mpe responsable na ndenge na ye. Papa na ye mpe aozwa mpe lokumu na nsima mwana ye. Namonaki ke Samba c'est un nom, Samba c'est relation, bon, je peux essayer hein? Raison pour laquelle nosala groupe, nasalaki une année. Ntango nasali groupe, eno marché nango mpe nazali na bato nanga makasi bazosoutenir nga, bahonorable Pakinga nini, batete ndai maboko bank, baprésident Gode Wetu, baya maki mayo ya sisa bidimbu, baigeboa double poumon. Nazali na bato mpenza, mais eloko esalaki ke e na 4 ezali mpo ya nini? Motu na ngai akisinga pemba mpo na ye kosala groupe, donc moi basi tout ya mouvement na yanga, eh, donc place désordre ekota ino nango wana. Oh. Eh. Donc moto asalaka groupe echite, yo okondima ke borépété, babeti ye lisolo, eh, motu no alaka na motu moko na kati kuna, okoya lokuta, aya na répétition na brika apanzama na. Oh. Oui, je vous dis, bao bayebi histoire, bayebi. Eh. Ozo comprendre le fait osala babiloko ya bongo, ese bato baza na kati bana osepela? Non. Omonaka moko aye na ye te, ekomi kaka bongo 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 bongo. Et en plus, à ce moment là, fermele soki bazotiaka mwasi pression. Oh. Samba fazonga na mouvement, bavie de loin, basaisai. Namonaki pression eleki. Omoni boulot tosalaka, ezala yo nosala mosala ki journalisme oyo, soki oza pose, tosala yango bien te. Neti babiso boza osali groupe, bato tu baotalela yo, il faut ndako no ezala na kimia mpo eréussir. Na ndako désordre ekotaki. Bon, namoni mpe ke non, na phénomène toyeli mpe eloko te, eza problème te. Papa Wemba kutu prêtre aza na Viva la Musique, mais aire moko atiki Viva la Musique pa kese, ake kota na Afrique international pa vetation Tabu Ley pendant 5 ans, akoma musicien, mais elongolaki Papa Wemba te. Esi baza père na ngai, eza problème te. Na ozonga na ndenge mpo mona bolamu na ye, ayambanga mpe asalanga pièce mobimba, asepela na retour na nga, yango atya pièce moko, Le Retour de Samba. Samba, ok. Vraiment, merci beaucoup mpona wana. Tolekaki mwa vite fait par rapport kaka ya Manioko Frite oyo bamwa parcours ya Samba et Lis Boy depuis obandi yango. Quels sont des avantages oyo okutani yango na kati ya Lis Boy epa président na yo, mpe badésavantage nini okutani nango? Bon, mpo na ngai, je dirais une chose, oyo mpe eza ya solo, désavantage na Lis Boy namona yango mpenza te. Ah bon? Mpo eloko nyonso epesamelaka kuna ya bato bazala na kati, nga fo nazala. Soki mwa moke ekoti tasi, mwa salaire nazwaka, toza na production moko, tasi toke ata Braza, oyo toke Mwanda, oyo Matadi, oyo wapi, nazali. Likambo nyonso esalamaka wana, babengi bato, mama Olive ayamba biso, komba Samba, so eza ya liboso te, ezala ya mibale, soki eza ya mibale te, ezala ya misato. Donc baavantage nyonso ya mouvement, en tout cas nazalaka nango, désavantage eza te. Rôle yo moko oyebi, nous sommes de figure, toza bafigure moko emblématique ya mouvement wana. Pièce nyonso ferme na kosala, en tout cas soki premier épisode naza te, deuxième bomona nga, et puis mpe ezalaka mwa mpasi mpo nazanga. Mais moi, jalousie ezalaka te par rapport à ke nyonso tout production, nyonso tout chef faut azala wana? E mo mpe ezalaka chef, okoki otika mpe baoyo bayeye na nsima na bino osalani bakende mpe liboso, mpo bino déjà babilongi na bino eyebana yebana, bosala bakombo. Pourquoi pas bokoki mpe kotika baoyo baza na nsima, botiki bango mpe bopesi bango chance, bino bozongi mpe mwa nsima? Je dirais une chose, kozala na nga enge bato bango mona mabe soki nayebi ojoue te, mais biso toza bapilier ya mouvement wana. Omoni, théâtre ezalaka équipe ya football, bato oyo baoyo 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 bazala mpona cohésion ya équipe. Eloko ya biso, baoyo bayaka wana bakutaka, bakuta biso te. Soki ozuwa nini, oyokela nga, soki nga azojoue mingi, ye ajoue mingi te, non, ta susu aya mpo asepelaka mpe na Samba, basamba basala mpe ke tosimba mokonzi na biso esobe, tolenda mama mpe ezala bien mpo pesa bato mposa ba mpe baintégrer mouvement. Donc kuna biso kuna jalousie ezalaka te. Jalousie par rapport à quoi? Soki oye ojoue makasi koleka nga, bakopesa rôle. Kuna biso, yo moko alobaka, motu nyonso aza na sani na ye. Soki bapesi Samba sani ya kolia, ya yo mpe ezali okolia. Donc jalousie biso kuna ezalaka te, travaille makasi mpo bamonaka yo. Merci beaucoup, Papi Mukenge aka Samba Manioko Frite. Balobi baquestion, baquestion eza ya Janine Kalanga, baréponse eza ya Samba Mukenge. Touti komona bozalaki na moko être cher na bino moko ya groupe, bouti koperdre ye na 2024 na nkombo ya Piku, mpe ya son âme. Impression nao par rapport ya liwa ya Piku? Avant nanu akufa, eloko nini esalaki emema ye nanu ntina liwa? Bon, na respect ya bafan balanda biso, na respect ya moto tofani Jani Kala, la grande dame de la presse, je suis obligé ya répondre, mais nalobi yango tellement moi trop, esalaka nga mpe moi bien te. Omoni, Piko wana Azalaki moninga oyo toza na carrière moko, tokɔta pa mpe maître pai nzela moko, tozali pa maître pa na nouvelle oyo tokɔta na ye mpe sobe nzela moko. Il était vraiment un frère pour moi, azalaki collègue na nga te. Bana na nga basi na biso base familiarisaki déjà, donc azalaki na famille. Mpo azala très court, abelaki Piko, aza na mwa problème ya cœur, donc abeli mpe makasi te, asalaki une semaine na maladie. Nzambe asepelaki azwa molimo na. Donc c'est ça un peu en bref. Mais bosentir mwa trou moko ya makasi makasi. Piko, ntango ngai nazalaki na groupe, ye azalaki chef ya discipline. Ntango nalongo nakesala mouvement na ngai, ye akomi chef ya groupe, azalaka premier ministre. Aza mutu moko monene, c'est un pilier. Aza mutu lelo kutu nde tobandi répétition boye, namoni absence na ye, naosentir ke mutu moko aza te. Donc aza vraiment, c'est quelqu'un qui a contribué na succès ya mouvement wana. Et puis fidèle qu'il était, ndako toyoki awa na longwa na ye, banda mouvement ebanda na 2003, azalaka kaka très fidèle. Mais Dieu a donné, Dieu a repris, topesi kaka paix à son âme. Vraiment, merci beaucoup. Toyokaki mpe lisusu kaka na kati ya Lisboy Fondation, moko mpe mosusu ya bino na nkombo ya Nono awutaki kotika biso, mais tozomona c'est comme si matanga na ye, on dirait bozobeta kara mpo neti boye toye kolanda en pleine répétition, bozongeli répétition, mais moko mpe ya bino, absence na ye na groupe mpe akufi. Tomoni quelque part baréaction na yo. Bon, Nono aza actrice ya groupe Lis Boy Fondation, oui, nandimi yango, mais azalaki su na biso te. Tokende ba 7 ans, 8 ans déjà akende, akoma mingi na banzonzing, mais c'est notre sœur et puis nous serons obligés ya kozala wana korendre badernier hommage na ye, na sens ko bateke tobeta yango kaka na toza na mpasi. Non, eza kaka elobeli mpo bango nyonso tu baza bana ya Lisboy Fondation, sens ya bongo nde tozolobela. Yango nga mpe azofaire voir yo ke aza actrice na biso, mais aza mwa différente na Piko. Piko azalaki membre effectif ya mouvement na ndenge akufi. Nono ne faisait pas partie susu na membre effectif, akendaki déjà, azosala batreba na ye na banzonzingi ba 7 ans, 8 ans passé. Mais tant tozwi nouvelle wana, alors tosorganize mpe baninga entre tokozala wana. Dernièrement kutu Ange Maisha to abengai nga, ayebisi nga, azopesa nga programme mpona bajour. Il paraîtrait que avant akufa déjà, papa na ye moto akufaki nde. Après enterrement, ye eloko ebomi ye, ndenge toyokeli ke abomaki soki moseleke ete après 3 jours ya papa na ye ndenge akufi, c'est vrai? Ah, bon, en tout cas nayebi te. Nalingaka koloba likambo oyo naza bapreuve na yango, yo moto oza koyebisanga. En tout cas naye kaka surpris, bayebisi nga kaka ke akufi. Donc oyo nga nayebi kana jusque là nazoyeba te abeli to nini. En tout cas naza na info te. Mais ata kokende na famille, bozokende? Nanu toke te. Tosorganizela baninga déjà vendredi oyo tozala na ndenge ya famille, mpo babi matanga ekozala na Ngiringiri, kote ya Khartoum, soki Khartoum. Na Khartoum, salle moko ezalaka. Voilà, tozala wana. Ok, merci beaucoup Samba Mokenge. Nayebi ke oza artiste, donc tant que oza artiste, okoki mpe opesa point de vue par rapport ya baartiste nyonso to artiste musicien, artiste peintre nyonso wana, mpo yo mpe oza na kati. Touti mpe koperdre moko ya bato, oyebi ke toza na matanga mpe kote ya bamusicien. Toperdre ya liboso nanu, moto oyo toperdraki ezalaki Samba Moki e Nzambe, toperdaki nani? Sege. Olingaka nakufa. Eza erreur mpo tosolola. Toperdraki Sege Maniata, eza erreur, limbisa. Toperdraki Samba e Jésus, likambo nini? Toperdaki Piko. Piko te, Sege Maniata. Toke kota baartiste musicien, toperdaki Sege Maniata. Relation nini bozalaki nango na Sege, mpe batémoignage nini okoki ozala nango na ere oyokaki sango wana, esalaki yo ndenge? Bon, en tout cas j'étais surpris. Sango avant liwa ya Sege, nayokaki bayebisingaki car etutaki ye. Soki cousin na ye mwana adomema, azobongisa car, ye abimaki, azolakisa ye pu car etuti ye. Nayokaki mpasi. Par après barumeur komobima, bakati ye likolo soki ndenge nini, mais toyokaki na baeffort, papa chéri azwaki mutu na ye, atindi ye na Inde mpe basoin approprié. Et par après Toyoki akufi vraiment, esalaki nga mpasi. Naza na barelation intime makasi na Papi Kakol, mobali alinda, napesi ye mbote. Nazalaki mpe na barelation intime na nani, Seguin. Seguin anobengaka mingi chief, oyakaka chief, chief, chief. Bazali motu moko tokutana na ye mingi. Nanozala ne mona le club na babutu, nanozala ne tonokutana mingi na baboîte na Seguin. A des fois mpe nakozala na motu amemi nga, mais so amoni nga nafandi esika, oyokaka bor moko eye même tati te maniata. Mais azali na tozali ne mpe bien, nolanda mpe biso na biloko tosala na batv, anotala biso trop. Donc liwa na ye vraiment, que son âme repose en paix. Vraiment toza na mpasi. Vraiment. Vraiment. Toyebi ke tozala wana. Merci mpona réaction na yo e mpona Newman, pasteur Christian Kimbukusu oyo mpe aza mwana ya Lemba, azalaki mpe artiste Ya monene. Musicien et en plus ayaki kokoma serviteur de l'Éternel. Impressionnant par rapport ya Dakumuda. Bon, babi nzoto ezalaka nango poussière. Liwa kala ebandaki kokamwisa biso, mpo na lelo tokamwaka su te. Omonaka motu moko ozalaki ndenge alobi lobi awa, lelo kao babengi akufi. Motu moko azali, oh, namonaki alekaki awa, oh, namonaki azoyemba kuna, oh, namonaki azobeta bale kuna, akufi nini? Donc secret ya liwa eza mwa mpasi mpo todécortiquer yango. Moto ayebi secret ya liwa eza Nzambe. Ye moko aloba: bouta na mabele, bokozonga kaka na mabele. Donc oyo nyonso esalamaka, topesaka Nzambe merci. Donc Dakumuda, bravo l'artiste, bravo l'artiste na oyo osala. Avant kutu atika biso, akoma mosala Nzambe. Je pense que ye mpe na église na ye ezali mpe na bandimi oyo bakufelaki, ateyaki bango, encourageaki bango, mais lelo mpe komeli. Donc c'est ça va, c'est ça va la vie. Merci beaucoup. Réaction non, par rapport ya pasteur Mike Kalamba, ndenge as'adressaki na Dakumuda oyo déjà aza mowei, tant que humain. Asalaki nini? Oyo pasteur Mike azali kos'adresser, atuna soki place nini oyo Dakumuda aloba. Vidéo mo déjà eleka ya de cela 4 ans, ke aos'adresser, ezali, si je me trompe pas, veillée na ye ya le 31, aos'adresser na Dakumuda ke esika nini Kofi apasa ye téléphone mpo basolola na Dakumuda wana. Ayo oloba, Dakumuda aloba déjà avant 4 ans passé. Ye siko ayo koréagir na 2020, na fin ya 2024. Wana Dakumuda asa kufi. Déjà kufi. Bon, de ma nature, nazalaka mutu na reprochaka bato na etandeli ke boye te, na message mpena ya biloko wana te. Omoni, Congo ezala mambo ebele. Moto mosusu okoloba boye, il y aura des gens bakozwa na sens ya mabe. Mike Kalamba, c'est un pasteur, c'est un homme de Dieu. So azosala malamu ayebi, soki mpe azosala mabe ayebi. Le jour où j'aurai l'occasion ya kokutana na ye, mpo nayebi kayokaka mpe bato, tosola en privé, tosola na en privé, oyo nakolobaka yango. Merci beaucoup. À part baoyo nyonso tu bakufi, toyokaki mpe Yandi Wana. Yandi Wana mpe akufi. Programme na ye eza ndenge nini tant que artiste? Vraiment, Yandi Wana, on dirait programme ebimaki déjà. Bolimbisaka, naza na précision te. Nakobenga secrétaire na biso ya association, Guilin Mbau Oxygène. C'est par lui nde nakoki koyeba programme ya matanga. C'est un grand artiste, hein? Ouais. Abanda kala, oyo bato mingi bayebaka te. Nkombo ya vieux na biso Yandi Mosi ya nono po asimba, nkombo wana ezalaki ya ye te. Nkombo wana eza ya Yandi Wana oyo akufi. Yandi Wana faisait partie ya bamembre effectif ya groupe Simba. Un certain moment alongwaki. Ntango alongwe nde nono Yandi Mosi aya okota, nde président Elombe abi: nkombo oyo ekokende bongo te. Banda lelo na mpe tobengako nono, nkombo na yo Yandi Mosi. Bon, ye mpe ntango azongeli mamba théâtre yango, akima mbala moko wani na, c'est en anglais, non? Ezaka ndenge moko moko. Prononciation na ye eza mwa différent. Yandi Mosi ye kuna, Yandi Wana, c'est un grand artiste. Abandaki koimiter mpe vieux na biso Bombo Fifi kitoko, azwa na likukuma ebe ebe, aza makasi kote wana. Mona eloko oyeba osala na vide, eloko osepela atiki biso mpe ya sonam. Amen. Merci beaucoup. Mbiaka, tozonga na mwa moke. Par tozongi lisusu na baartiste comédien, ndenge théâtre ebandela kala na lelo, ndenge ezoévolue, différence nini ozomona en tant que artiste? Bon, moi, différence ezali, nakoba nanu, lelo namonaka baartiste par hasard baya ebele. Nous n'avons pas aussi des artistes bien formés de ça. Nano aza no artiste, mais lelo oyo, surtout na bana basi, ekoma ateka nzoto, ateka nzoto, amoni ekomi revese, abomi, aye komikotisa na théâtre. Donc aza belle de figure, azwa mibali ebele, donc ayeli cop. Donc au fond, elle n'est pas artiste. Ozomona lelo ozoboma théâtre ya lelo. Donc moto aye mpena ko, donc elle est prête ya ko komitika ata motaka na ye eleka nango mpona naye te ozokopa sens wana. Donc ata mna moto ya théâtre te, mosusu aye théâtre, alingaka kama mo bokoto na kama nga bwakaka ye, ah, nga mpe funa teka face, aye mpe akomi mpe artiste papa papa pa, comme basi balinga ye. C'est ça le mal. Et puis impolitesse. Oyebi ke nga mokolo mosusu naza na ville, napesi ye mbote, boss Océan, azala na ville, abengisa ye nga meme na bureau na ye na galerie présidentielle. Ta tosilisa bino sambale, toluka mele olie, toke bon marché. Ta toke bon marché, tofandi, baservice ya manger, tolia. Mais eza na artiste moko, ntanga komona ye te, soki atala émission amona, akoti mpena amoni nga. Kara miso azomba, ekutani mama akozala mokolo tomona moke. Me ntango nga ntanso yaya na koti, nakutaki ye, abifandelaki nga na bande mbote. Mais le fait ye akoti, amoni nga mpo na porte d'entrée, ntango amoni nga nazwi tiombo mama. Ntango Nzambe asalaka, ntango akei, ondenge akoluka motu moko, baye batuna ye gu na ye, ondenge mpe aza na lar sur place te, awazela motu wala boyi kozwa, afandi na sentiment motu mbebe ekauki ye, amoni ke kote kote mbiaka afandi je ali vie na ngai nani namonaki yo te, bwaka ye mbala moko. Vous comprenez? Aye kopesanga mbote mpo aza na temps faiblesse. Soki mutu no andoluka azalaka anga osonge nga wapera mbote, nabwaka na mutu tozalaki na patron na nga Océan, tobwaka ye. Vous comprenez? Donc respect ya bayaya eza te. Mais à l'époque na biso, ah, neti nga bo na komanke kabama masasi na bande, na komanke ve nanga shuge elombe, na komanke ve nanga bodo, na komanke ve nanga président Masebe, papa Mbali Osombo. Mais lelo oyo nasalaki émission mo, nasilikaki na comportement garçon moko boye, aye alingi asala ndeti amimise phénomène esobi. Ok, niveau na ye na phénomène akomi ata na linzaka te. Makambo phénomène asala ye, aotika kosala yango te, mpe akosala yango mpe te. Vous comprenez? Lelo ekomi baréseau sociaux bima mpo batia oka, il faut finga bato, ofinga batata na bango. Non, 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 non. Surtout na monde na bino baartiste et comédien, ekomi oyo aza pour oyo, oyo aza pour oyo, nyonso wana mpona nini? Eza bacomportement moko. Conseil nini okoki kopesa baoyo baleki na yo, bandeko na yo, bamaster na yo peut-être mpe oyo boza bagénération moko, par rapport ya ndenge mosala ezokende lelo? Te, ngai aza naloba kaka, moto akokala nyonso te, on se complète. Soki namonaki mabe ya bato basalaki makambo bongo, ntango toreproche, zongisaki bomoto na yo. Tozala na respect ya baautorité, tozala na respect, nous sommes des Bantous. Tozala na respect ya baboti, ya bayaya, même ya bana yo oboti, faut respecter bango. Soki orespecte bana te, ezongela yo, bakomanke respect. Tozala sincère, tozala droit, tozala mpe na cohésion, na boyokani, na bomoko ya kokaniselaka baninga mabe te. So omoni moninga na mabe, kende yebisa ye, kos'affronter, bosololi, bobongisi. Ok, merci beaucoup Papi Mukenge Akasamba Manyoko Frite. Sokomol. Nakomi sokomol. En tout cas aussi ça va kombo nyonso. Tokomi kokende presque à la fin ya émission na biso mpona ya lelo. Moi, mot de la fin mpe baconseil na yo tant que artiste oyo okoki kopesa bandeko na yo? Bon, mot de la fin eza nanu te, mpo eza mbala suka te. Nayebi Nzambe azobatela biso to tokutana, tonoloba kaka. Donc souci na ngai ezali kaka mingi mpona bandeko na biso ya baartiste et comédien. Toza na bandeko ebele batikitiki biso. Toza so na jour tokutana na bango te, loba jour ya dernière résurrection. Donc tozosenga baartiste nyonso, quelque soit baartiste musicien batiki biso, quelque soit baartiste comédien, vraiment tozala wana mpo torendre bango ba dernier hommage. Yango likambo yango basuka yango wana. Nayebi te soki opermettre ngai. Bavœux na yo, toyebi ke touti. Toza na mbula sika, oui. Napesi bavœux de meilleur na bato nyonso basutelaka Samba Mbiaka Manoro Fruit Sokomol, petit frère Jésus Christ, l'homme qui a vu la naissance de sa grand-mère, l'homme qui a traversé la mer Rouge avant Moïse, l'artiste le plus religieux. Nazomona mbala moko tête tendai maboko ban. Quand il promet, il réalise. Commandant Judodo, mes condoléances. Je sais bien que vous venez de perdre votre papa. Vraiment, courage. Et puis, bah, condoléances la famille nyonso. Namoni président Godé Wetu, cet homme service. Namoni Masala ngai Demeron Kidimbu depuis Paris. Namoni photo Bavon international, pasteur Mwana Kimbangu ya solo solo ya Maki Mayo ya Sisa Bidumbu. Vieux nanga Kuvoda, vieux nanga Kuvoda na Canada. Babolaka ngai tokomi na année ya sika eye kaka te vieux. Nayebi yo ozalaka moto atiki kotak, peut-être misala eleki ebele, tozelaka accord. Vieux nanga Kuvoda, vieux cap, napesi bambote. Namoni Ken Mosengo, ndeko ya Peri Mosengo, napesi bambote ebele ebele. Et puis je pense à mes enfants, Labi Limbasi Mukenge, le patron mineur, Godé Wetu Godefroy, le banquier. Et puis bah, bonne fête ma famille Mukenge nyonso, en passant par mon papa Paul Basile Mukenge. Nabosani te bato na nga, nabosani te Ken Mbaya, Ken Mbaya, Keme Mbaya, Ken Mbaya, voilà, Ken Mbaya, napesi bambote trop. Et en plus na Harrison de Brazza, Harrison de Brazza, napesi bino bambote. Et puis en terminant par le dieu de la comédie africaine, le roi du rire, le phénomène Ladi Esobe, na groupe Mobalis Boy Fondation, pardon, na bosana ya Malou Badou, ya Malou Badou depuis Mikili na France. Et puis vieux nanga James Mabiala, nakobosana bino ata mokolo moko te. Donc ba bonne fête na bino. Merci beaucoup Samba Mukenge, merci na ba internaute nyonso tu bokolanda. Bokokutana na libaku ya kolanda émission. Oh, un grand merci Numéro. à toi Bella Dinganga, la patronne, merci pour la confiance. Date Bénédicte Lemazola, prophète Christian Lema, Cohen Saint-Père, un grand merci à toi maman Irène Lema, Tanti Isette Lema, de gros bisous à toi, Grady Lunda, à maman Henriette Mayuma. Heureux anniversaire à toi ma fille chérie, Préfilé Matondo. Un grand merci à toi, le vieux David Olito des caractères, Michael Adassa, de gros bisous à toi ma copine, Solange Maïka SM, la réserve, Papa Mobile, Papa Mobile, il passe depuis Nantes, ma maman chérie depuis Canada, mère triple, Tantine Zozo, de gros bisous à toi maman, mes meilleurs vœux. Un grand merci na bino nyonso à mes filles chéries, la famille Betou, la famille Tendai, la famille Kalombo, de gros bisous, vous êtes tellement ébélé, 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 ébélé. Quant à moi, je vous dis au revoir, s'il vous plaît, Samba, numéro au Bosana Kopesa. Ouais, numéro dans plus 243 89 14 30 563, plus 243, le roi et code Yaouli Moucheni, 89 14 30 563. Et puis, pardon maman, la Bosana qui honorable, le mieux voté, lui n'a pas de concurrents que de confrères. Honorable Paki Ngani Moté Mama Doriane, na Aigle Force Manzaka, mignon garçon de la ville. Ezalaka soki toyambi motei akoteyela biso, toyambi musicien akoyembela biso, tant que toyambi artiste comédien, il faut mpe asepelisa bainternaute oyo bazolanda ye. Samba Mokenge, natikeli yo plateau, osepelisa bafani na yo. Oyebi ke kalanga nga nafanda boye kala bafeti awa, nafandi ni naza na relation mona mutu nanga mo boye asombaka sombaka mapango, Kade Mode, PDG Kade Business, Kade Mode Business. Abenga nosambale, tala kaka oyo eza babola nde foya ozela bana mwa soso, mwa loso, bana baliana mwa mokie. Ah, nabi ah, merci, nazoya. Alors lokola esengo esalaki nga nabi na kati ya point, nazokatisa kaka boye, nomona bagangi: "Samba, Samba, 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 kema otuta yo." Oh, batuta mpo ani? Nzoka eza na grand car mo eutaki Bakongo, yaki na bamakala ya bakala minene wana. Yango soki Nzambe asali yo molai, pesa Nzambe merci. So asali yo mpe mokuse, pesa Nzambe merci. Tala bato nde baoganga wana na mitungisaki te, natie nanga kaka boye, kaka na bumba ma eleki nga boye, bwa eleki ekei, esengo te, esengo te. Merci beaucoup, Samba. Tokutana na prochain numéro. Bye bye.